garant ya bomo ina biso. Bibelobi alala kate animba kate azawana 24 heures sur 24 heures pona ko batela yo pona ko batela nga. Yango lokola mutu moko bien aimé tozo pusana na présence ya Nzambe tozo kende ko senga Nzamba lola merci oya alala kina biso ala muka na biso bondela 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 bondela. Bien aimé bondela mama Rebecca bondela bondela Nzamba pambola yo. Nzamba pambola yo ya Gladys, Nzamba pambola yo mama Lily, Nzamba pambola yo maveka ya Nzamba pambola mama Kese ya Luciana, Nzamba pambola biso batoto koti prière lelo, Nzamba pambola biso allez bien aimé, tokyo tombola Nzambe, tombola ye tombola ya zamalamu. Tombola ya za malamu, tombola ya za bolingo, tombola ya za malamu, tombola ya za bolingo. Zambia lola za malamu, abongwanite, lelo lobi, libela na libela, akotika la Nzambe, libela na libela, akotika la Nzambe. Tombola ye, le tout puissant, tombola le roi des rois, tombola la manne cachée, la manne révélée, moto asuka na moto, azali Nzambe, azopesa kimia, azopesa bomoy, azopesa kimia, azopesa bomoy, azopesa kimia azopesa bomoy papa soki toko tombola ote toko tombola nani soki toko netola ote toko netola nani yonde nyonso na biso yonde makasi na biso pouvoir ya ba besoin ya bomoy na biso bien-aimé tombola Nzambe mama Rebecca tombola Nzambe tango zo tombola Nzambe bien-aimé ozo tapoter ozo inviter baninga mususu tango ozo tapoter bien-aimé ozo sala évangélisation Nzambe akozanga te ko pambola yo mama Grâce Nzambe apambola biso kuna na TikTok esika tozali Nzambe apambola biso kuna na YouTube esika tozali Nzambe apambola pe biso ba oyo tozali na WhatsApp Nzambe apambola biso ba tutoza na Facebook tosangani biso nyonso pona raison moko pona kotombola ka kombo Nzambe bien-aimé tombola Nzambe tombola ye mama Rebecca tombola Nzambe wana tombola ye mama Grâce tombola ye zamalamu tokolala te santoloba quelque chose na Nzambe oya bateli biso abombi biso abimi na biso pa zongi na biso to pesa ye nini soki masanzolite to pesa ye nini soki masanzolite to pesa ye nini soki masanzolite bien-aimé poussa na présence Nzambe bien-aimé poussa na présence Nzambe bien-aimé poussa na présence Nzambe mama Nushka poussana la bouche poussana mama Grâce poussana mama Rebecca poussana na présence Nzambe toke ko tombola ye tango zo tombola ozo tapoter tango zo tombola ye ozo tapoter tango zo tombola ye ozo tapoter Nzambe apambola yo mama Jenny Nzambe apambola yo Nzambe apambola Daniela Nzambe apambola mama Daniela Nzambe apambola biso nyonso tu o to sangani lelo tolobi tozo senga kaka merci epa Nzambe tombola Nzambe wana bien-aimé tozo poussa na présence Nzambe Koza la distraite ya Gladys tozo poussa na présence Nzambe bien-aimé dans le Seigneur toke ko bela sko makila na Yesu Masiye bomba biso belela makila nelonga belela makila na Yesu Masiya o esombela Nzambe lola bato bele loba makila na Yesu Masiya bombanga bomba ndaku na ngai bomba nyoso na nga bomba mwasi mobali na nga bomba bana na nga bomba bomo na nga bomba ngai le tokei bondela ya tina pomme vert bondela bien-aimé kola la boete sakyo tombola Nzambe kola la boete sakyo tombola Nzambe kola la boete sakyo tombola Nzambe masi azwa yo bolenge masi azwa yo bomwana tombola Nzambe wana mama Rebecca tombola Nzambe wana mama Rebecca tombola Nzambe wana mama Grâce tombola Nzambe aza malamu bien-aimé tombola ye oza malamu kolonanga tozo pambola yo Nzambe tozo kumisa yo Adonai totatoli bon Nzambe na yo tolobi moko te akokani na yo azali te mokonzi akotikala kozala te yawe Nzambe na lola makila na yo kolo ebatela biso makila na yo Nzambe ebomba biso makila na yo Nzambe protéger biso bandaku na biso bana na biso misala na biso ba projet na biso ebomba mala makila na yo kolo makilo esombela Nzambe bato ebele na kombo na Yesu makilo esopanaki pona biso tozwa bomoy makilo esopanaki biso pe toza na part yango to pusani to ekosenga faveur a makila beleme bela faveur a makila na Yesu Masiya na bomoy na yo bela faveur a makila na Yesu Masiya na bomoy na yo mama Grâce bele la faveur a Nzambe mama Grâce bela sa faveur a Nzambe na bomoy na yo
na bomo ina yo zamba mimonisa mama Rebeka zamba mimonisa mama mimonisa zamba mimonisa na nzela na makila na ye makila na nzambe bomba ndaku makila na nzambe bomba bana makila na Yesu bomba nyonso ya biso bomba na makila au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus bondela bien-aimé bondela nzamba lola bondela mosaïsi ya likolo na se bondela le tout puissant bondela maranata bondela kolala te tolala mingi tozo lokote papa tozo bondela Yahweh makila na yo makila na Yesu masi esongisaka ke bolenge bien-aimé makila na Yesu masiya ezongisaka bolenge ekomisaka mutu bebe ekomisaka mutu belle belela makila na Yesu masiya esalaka ke mutu asala age na yete makila na Yesu masiya bien-aimé osokomi na ba 40 kingandi 50 tango yo sukolaka makila na Yesu olalaka olamukaka na makila na Yesu masiya okosala lokola mwana 20 ans batu babanda ko douter na vie na yo banda ko douter na âge na yo parce que makila na Yesu tango nyoso yo zo sukola bien-aimé ezo bomba yo makila na Yesu masiya soko zui attitude ya ko sukola kango tango nyoso eza na nguya ya ko telemela masque de vieillesse motema mabele le komi na mokili oyo bien-aimé eza na batu mususu mafuta ekotaka ye te eza na batu mususu atapa koli bote ebimisaka ye bien te eza na batu mususu bien-aimé dans le Seigneur mais makila na Yesu masiya soki oza muto sukolaka ngo tango nyonso obelelaka ngo tango nyonso na bomoi na yo bien-aimé ata babwakeli yo masque de vieillesse ekokota te ata balobi mafuta ezosimba batu te yo tango makila na Yesu masiya ekotaka deya na nzoto na yo bien-aimé nyonso tu oyo kopakola ekozala déjà sanctifié purifié na makila na Yesu parce que mafuta oyo kopakola ekokuta makila na Yesu kati na yo mutu akoki kobwakelo maladi te bien-aimé ekote ezo esika emema ona liwa ekokutana na makila na Yesu masiya Mama Dorcas belela makila na Yesu. Mama Makese belela makila na Yesu. Yalisiani belela makila na Yesu. Belela makila na Yesu Christ. Mama Labi belela makila na Yesu. Makila na Yesu sous la corps âme esprit. Makila na Yesu sous la corps âme esprit. Makila na Yesu sous la corps âme esprit. Mama Rebecca belela makila na Yesu. Makila ne longa. Makila na Yesu. Makila na longa. Epeto la biso. Esuko la biso. Eneto la biso. Toko ma peto. Toko ma peto. Makila na Yesu masia na bandaku na biso. Bele bela puissance à makila, belle puissance à makila, ya Gladys belle puissance à makila, puissance à makila to monango, na mabota na biso, puissance à makila na bandaku na biso, na bana na biso, na mabota na biso, puissance à makila, kora sakayama. Rendo robo shakeyama, rekayaba santa, maman Tabita, que le Seigneur te bénisse, maman Lydia Douce. Maman Déborah, que Dieu te bénisse. Nzambe pambola bisonio surtout. Bien-aimé tozo poussana présence Nzambe. Tozo kele ko senga mawa Nzambe. Bien-aimé senga mawa Nzambe na bomo ila na bomo ya bana na yo. Soki tozo vivre bien-aimé na mabenyo so tozo sala na mokili bien-aimé. Soki tozo na bomo tozo vivre eza pona mawa Nzambe. Ni tete mawa Nzambe te bien-aimé, mais to la kate to la mukakate mama Colette. Tozo poussana présence Nzambe mama Joséphine. Mama Joséphine poussana présence Nzambe. Mama Joséphine mama Rebecca tozo poussana présence Nzambe. Tango zo poussana zo tapoter. Tango zo poussana zo tapoter. Poussana présence Nzambe. Na bondelo na kombo na Yesu, kolanda biso yo mokote, kolanda biso lelo yo mokote, invitez les autres. Bondela, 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 bien-aimé, bondela, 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 bien-aimé, bondela, matana na prière, matana na prière, matana na prière, lolendo, bien-aimé, zana tindate, kitoko eza mabele, bien-aimé, toko kufa, toko zonga, isika to uta mabele, bien-aimé, Nzambe basa la kae fierté, alors biso ki toko salele lolendo, mokola suka yepa ko wanga na biso lo sakaya marobo chateyama beneme tia ki bote na yo pembeni tia bilamba na yo talo pembeni tia ba bijou na yo pembeni titana selela mawanzambe loba Seigneur aie pitié de moi, Adonai aie pitié de moi, Maranatha aie pitié de moi, le tout-puissant aie pitié de moi, le roi des rois aie pitié de moi, yokelanga mawankolo, yokelanga mawankolo, yokelanga mawankolo, yokelanga mawankolo na yepa na yo Nzambe na fardo nanga na ekomi
komitika na le pied de Jésus, na komibwaka na au pied de Jésus. Et pitié de moi, et pitié de moi. Limbisa masumu nanga, limbisa mabunga nanga, limbisa bana nanga, limbisa ndaku nanga, limbisa nyonso nanga, limbisa famille nanga. Yahweh mawana yo, Yahweh mawana yo. Mon peuple périt parce que tu manques la connaissance. Mais na o biso ndambu tozanango, teko senga mawana yo, bene me senga mawanzambi. Bien-aimé, bondela, ya Gladys matin la prière. Ya Gladys matin la prière. Matin la prière. Luciana matin la prière. Matin la prière. Maman Labi matin la prière. Matin la prière. Aza elonga, aza bikamwa. Mawana ye quitter la biso. Kola yo ke la biso mawa. Adonai yo ke la biso mawa. Biso mokoto kokite. Et pitié de nous. Les rois des rois. Et pitié de nous. Bien-aimés, tous poussés en la prière. Zala concentrer s'il vous plaît la présence en âme. Toujours que nous bela molimo mo sante sukola corps à esprit. Molimo sante sukola biso. Molimo sante sukola biso. Molimo sante sukola biso. Longola nyonso tu ya yote kati na biso sukoma e sukoma molimo sante yaka ko fanda kati na biso. Zwe sika na kati ya motema na biso sukola motema na biso. Et la Bible nous dit le cœur de l'homme est mauvais. Motema ya mutu ezangi nzambe eza ya kobeba. Motema ya mutu ezangi nzambe eza ya kokufa. Via muto ezangi molimo kati nango eza ya kokufa ya kotambola lokola mutu ko ezanga frère ko sala bakside belé. Ah bien-aimé, la musa molimo kati na yo, la musa molimo nzambe kati na yo, banda ko bondela, banda ko mitika na maboko nzambe loba tondisanga na tondisama na molimo na yo, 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 tondisanga molimo nzambe, tondisanga molimo nzambe. Corps, âme, esprit, nangai Rebecca, ezala rempli, nazala rempli, inonde mon cœur, inonde mon âme, inonde mon esprit, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, natondi sama, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, natondi sama na kombo na Yesu, natondi sama na kombo na Yesu, natondi sama na kombo na Yesu, bereme bondela, tondi sama na kombo na Yesu. Loba na nzamba tondi sayo mama Rebecca. Loba na nzamba lola tondi sayo. Nzamba bikamwa tondi sayo. Mozali si alikolo na si atondi sayo. Maranatha tondi sayo. Le tout puissant Jésus est le roi. Atondi sabiso na présence na ye. Atondi sabiso na présence na ye. Tondi sabiso na présence na yo. Miswe fungwa maya molimo. Matoye fungwa maya molimo. Miswe fungwa maya molimo. Matoye fungwa maya molimo. Miswe fungwa maya molimo. Matoye fungwa maya molimo. Miswe fungwa maya molimo. Matoye fungwa maya. Bien-aimé, bondela zambalola, bondela longa basantu, bondela maranata, azamalamu, abongina lokumu, abongina masanzoli, matana na prière, bien-aimé, matana prière, bondela, molimo na nzambe kambanga, molimo santo. Hey, alléluia. Gloire et louange à toi. Gloire et louange à toi, Saint-Esprit. Gloire et louange à toi, Saint-Esprit. Gloire et louange à toi, Saint-Esprit. L'Esprit de Dieu, gloire et louange à toi. Les rois des rois, gloire et louange à toi. La manne cachée, gloire et louange à toi. La manne révélée, gloire et louange à toi. Tozo pambo la kombo na yo. Tozo neto la kombo na yo. To sanzoli o zanzambe. To sanzoli o zanzambe. To sanzoli o zanzambe. Oza elonga. Oza bikamwa. Ora sakayama. Merci Saint-Esprit, le roi des rois. Merci Adonai Yono Sangi Sakibiso na mukolo alelo. Nzambe toyebe te prière ezo compter RT. Prière ezo compter ngonga tenkolo. Prière o Yesu bayaka nango na kati ya motema yango nde yo lingi. Lo sambo o mutazo sambele zo uta na kati o fond ya motema na ye. Yango nde yo zo zelela biso. To sangana ki lelo pona kombo no masia.
Tombwa mana yo sikoza na lola. Pambola mana yo na kacha mitema na biso. Netola mana yo de sécurité na biso. Totiki pokwa na lelo toza na présence na maboko na yo. Bandeko nyonso kolo baza na biso. Yesu na mukolo lelo. Na zongi si bango na maboko no mo bateli malam. Batela ba mabota. Batela bana. Batela ba foyer bandaku. Batela Yesu masia beglise. Batela ba sali na yo kolo. Nyonso ya yo te kolo za la musika na biso. Moma o tozo passé. Biso to bunga. Yondo mimoni sama. Kanga biso miso molimo. Kanga biso mato ya molimo. Toyo kalokola moto nyonso te. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Le Dieu de mon papa maleba. Biso sotolobi. Amen. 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 To bete likolo yesu maboko. Mama Rebecca to bete likolo yesu maboko. Bien aimé tozakaka na mama na biso ya motuya. Temi na biso tozo lobela moi oyo mobimba. Même na moi oyo tozo kota ya septembre alliance. Tolobaki lokola lobi tolobaki ete tozo solo la alliance oyo mutu akosala kana mutu. Yango nde na nzela molimo mosantu tozo meka kokota muke muke na pensée ya Saint-Esprit to kende sika oyo molimo asepeli amema biso. Yana bien aimé dans les scènes na mokili oyo toza na ba alliance musu tosala kana batu. Toza na ba ki camarade musu tosala kana batu. Toza na ba libala musu tosala kana batu. Bien aimé dans le Seigneur, mususu nzambe ayebi yango te. Mais mususu pe nzambe ayebi yango. Mususu pe nzambe aza contente mutu wana na mutu wana basangana. Nzambe aza contente mutu wana na mutu wana basala ki camarade. Nzambe aza contente mutu na mutu batambole sika moko. Mais na kozanga koyeba, na kozanga kosenga conseil pa nzambe to sangana kana ndenge na biso. Bien aimé dans le Seigneur. Landanga bien, nazo kende wapi. Molimo na nzamba sunga biso. Totali bien aimé dans le Seigneur, ba attachement mususu oyo eyaka na mokili memelaka biso poisse. Totala kiango lobi lolenge Jonas akimaki mission nzambe akende kokota na kati ya navire na bwatu na bateau tokoki koloba oyo batu bazalaki na destination na bango babandaki kokende. Toyebi ke tango bato bazo sema na kati ya mai eza na bato bakesa la commerce eza na bato baketa la famille eza pe na bato mususu bake mission de service mutu na mutu abimaka na kana ye mutu na mutu voyageaka na destination na ye to na misala oyo yake kosala. Mais tomoni lolenge Jonas akimi mission ya nzambe akekota na kati ya bateau oyo ekutaki mutu na mutu ekolo nekolo ya memeli bango poisse kanda ya nzambe na désobéissance oyo Jonas asalaki epa nzambe na ye Bible lobi nzambe afulaki vent. Et puis va oyo nzambe afulaki ememaki pena mbonge makasi na kati ya ebale. Et puis Bible yebisi biso lobi ke bateau to bwatu na bango navire na bango ebandaki kotatabana ebandaki kotatabana likolo ya mai mupepelekaki makasi ememi bango na gauche ememi bango na droite. Bien aimé dans le Seigneur, mupepe wana makase koko ya na vie na biso bien aimé eko ya peto longwana na sens na canal bien aimé dans le Seigneur ya mai ya kati ya boîte na kati ya ba vie na biso eza na ba ma ke place musu to kota ko sengela to kota te eza na ba mabala musu sengela ki to salto bala na te eza na ba camarade musu sengela to sala ba camarade te eza na ba famille musu to kutana to sangana sengela ki pa to sangana. Bien aimé dans le Seigneur, banda to sangana na bango mupepe ya makase kota na vie na biso ba vent ya ndenge na ndenge kota na vie na biso ba problème ya ndenge na ndenge kota na vie na biso. Bien aimé, uta yo kota nzela wana uta yo kota libala wana uta yo kota ki camarade wana osala ki associé wana. Bien aimé, vie na yo koma ya ba problème ya ba mbonge na ba mbonge ya la dimension nyos na bakaya bongo. Bien aimé, soko koti na kati ya mbonge wana okobosa na nyonso okokota na kati ya distraction tangu ba mbonge yaka makasi. Bien aimé, ata envie ya kofuka mamuto abondele ezalaka te. Oleki a problème ozongi a problème ozongi kuna problème surtout ba Jonas oyo bazalaka na monopole to bazana lipamboli. Bien aimé, ya kobebisa réputation ya bato. Ok, kosala ki camarade na Jonas moko boye oyebite ke ye na vie na ya lukaka ba problème ye na vie na ye
asalaka ki camarade na batute avandaka na batute na famille nyonso ya kotaka panzaka bien aimé na famille nyonso akotaka panzaka soki na kati na biso bato baza na molimo ya Jonas oya komemela batu poisi bazali fongola matoi oyo ka penser ya Saint-Esprit vanda penda yo moko Jonas esiko ozali vanda penda réaliser vie na yo tala ba famille boni oyo bomi vie nezo bonga kaka te tala ba famille nini ba famille combien oyo panzi okutaka bango na esengo okutaka bango na bolingo basalaka bomoko bayambi yo balobi ndeko na biso to vanda na ye to zoye lokola mwana papa na biso mwana mama na biso okota na famille wana opanza bango oke aolobi osoki kuno lobi Jonas azomema poisse azomema vague ya ndenge nyonso Bible lobi Jonas na kati ya bwatu mupepe makase ye mon peuple makaseye bien-aimé chaque fois na yebisaka biso tozalaka ndenge moko te laisse-moi te dire tozalaka ndenge moko te liboso ya Nzambe mutu na mutu aza na likabo na ye oyo Nzambe atia kati na ye mutu na mutu aza na position oyo ye aza nango na Nzambe bien-aimé dans le Seigneur lelo toyaki pa Nzambe tozwaka likabo moko te toyambaka pe Yesu nzela moko te tokoki kobanda kotelema tozokende église na yo nzela moko toyekoli église wana mokolo moko bateyi biso mokolo moko tobandi kokende nzela moko mais tokocomprendre makambo nyonso ndenge moko te bien-aimé tokocomprendre makambo nyonso ndenge moko te mpo mutu na mutu aza na alliance na ye peut-être tangu tosisaka église tozongaka ndaku nga na betaka mabolongo na nga na bondelaka Nzambe peut-être yo vie na yo ya bonzambe eza kaka na kati église en dehors ya église oza na vie ya Nzambe te alors ce qu'on a ba genre ya bandimi ya ndenge wana ya dimanche ya bandimi ya ndenge wana ya libanda ya vie ya Nzambe ka na ndenge église na normal bo na kati ya vie na yo oza na Nzambe te bien aimé ba Jonas nyonso bando kuta na bango bando détruire vie na yo et puis ko telema na yo et ko zala pasi suka ti ba Jonas ba kolonga oba ko bungi sonzela linga ozala na Nzambe ozala na relation ya Nzambe ato sali face na ba Jonas alelo bien aimé l'Éternel te délivrera toujours Nzamba koya na nzela na yo et puis akoya kolongola poa wana aolongola poa wana bien-aimé aolongola poa wana bien-aimé Nzamba za Nzambe bien-aimé relation nini otosala ka bien-aimé dans le Seigneur banani otokutana na bango tosala na bango alliance banani bien-aimé dans le Seigneur. Soko tangi na mukanda ya Jonas 1 verset 1 à 6 oko comprendre bien aimé makamuni toloba awa oko comprendre bien aimé makamuni toloba bien Jonas akimi mission Nzambe na zongeli bien aimé yo muto za kite lobi Jonas akimi mission Nzamba zo tambola na poisse Nzamba za na sima na ye bien aimé dans le Seigneur là to kima ka mission Nzamba bengi otana yo koki okimi mission ya Nzambe bene me yeba ke Nzamba kozana sima na yo a condition ke tana yo kokate soki tana yo koki Nzamba kozana na sima na yo bien aimé ndenge Nzamba kozana na sima na yo tana yo koki diable pa kozana na sima na yo autani soki makambo ozo saliza no bien diaba notali soki kolanda na te so komi kuno ko beba tana yo na ne kokite mais pona Nzamba azomona ke tana yo koki to koma kaza komi na mir Nzamba poas azongi esprit na yo akandi ba porte nyonso eza na bato bele so tuni bango mutu na mutu azana sika na yo akutana Nzambe mutu na mutu azana sika na bien mo akutana na Nzambe mutu musa ko yebso ke ngana yambaki Nzambe pona kota prison bakanganga bakatelanga ni lebele na komo luka Nzambe na leli Nzambe na ese so bimisinga na kosalela yo mususu oyoka ke ngana maladi bona bela kama kasi ngana kufa nzabondela pona nga bandana na yamba Yesu mususu ko yebso ke ngai na salaki accident na pedeli ngembe mangana liwa mutu na mutu azana ndenge na yo asalaki akutana na Nzambe Jonas akimi mission ya Nzamba ke kota na kati ya boîte wana ezalaki na direction na banda ko kende bien aimé dans le Seigneur boîte wana komi na mbonge ba problème mu pepe koteli bango maye komi ko kotela bango tina kati ya boîte ma sœur mon frère
Ba problème mati yo lelo mutu. Okoti na libala moko boye mbonge kote liyo bien aimé. Ozo luka maboto ozo zo mabota te. J'ai poussé ni libala kimia mobala kimia zo yate. Ozo sala commerce ezo simbate. Mbonge koti na bomo ina yo bien aimé. Eloko ni yo ko sala la musa nzambe vanda peno bate mu pepo eleki makasi. Il y a quelque chose qui ne va pas dans ma vie. Oh, na vanda boye problème oye, na vanda boye problème ye, na zongisa boye problème fe. Il faut telema isika moko bene mo luka nzambe. Oh lukola musanzambo tu na ye papa problème inangai e pa na yo eza nini olingi na sala nini na vie nanga. Ah papa s'il te plaît bien-aimé. Alléluia. Bien-aimé nzamba za bien. Bien-aimé nzamba za bien nazo ebisa bino nzamba za bien. Il faut total akaba relation nini mutu nino ko sala ne relation mutu mususu ko sala ne relation bien-aimé amemeli yo poisse tolobite ke to sali sabatute non bien-aimé na lobite ke to sali sabatute mais bien-aimé to leki nzambe na bolamu te s'il vous plaît to leki nzambe na bolamu te avant ya ko salisa mutu bien-aimé faut tout na nzambe. Avant ya ko mema mutu na nzoto na yo bien-aimé faut tout na nzambe. Tozo kutana na ba problème ba Jonas ebele bazoya na vie na biso bien-aimé dans le Seigneur. Ba Jonas ebele bazo détruire ba vie na biso parce que tozo kotisa bango na bomo na biso tozo tout na nzambe te. Tozo sanga na bango ba navire moko volonté nzambe zate. Bible obi Jonas alali na être tranquille. Mutu azo salo babele lo aza tranquille. Azo la position na ona musaka musika. S'il vous plaît. Amen. Que le Seigneur nous bénisse. Jonas a kimi mission nzambe bien-aimé dans le Seigneur ekota na bateau akoti na bateau ayeko bebi sa destination à bateau ayeko bebi sa projet à bateau ayeko bebi sa banzela ya bateau bien-aimé bateau bazala ki na banzela na bango bazo kende bien. Jonas a futi tike na ya fraude te a futi tike na ya mazala ki na ngambo ya nzambe. Jonas azala ki na ngambo ya nzambe azo tambola na ngambo ya nzambe. Nzamba lingaki azwaka Jonas alingaka boma na ye batu wana te malinga azwaka Jonas azongise na nzela a fait comprendre que naza nzambe mukolo mokili oyo mukolo mai oane sikoko okimanga te ozane sikoko okimanga te bien-aimé dans le Seigneur. Balobi na tamoko ba mbonge makase ye mbonge makase kote li bango tempête makasi maye komi kokota même na bagba bitoko zinda mutu na mutu abondeli nzambe na ye na yebite pourquoi nzamba zosongisa mateya oyo alinga loba na mutu moko nini mama Rebecca mutu na mutu abondeli nzambe na ye rien mbonge zo mata seko mata bandeko babaluki batali ndenge nini biso so toza agité ndenge nini biso so toza ya kotelema toza debout ndenge nini mutu alali to la musena no bala musie balobi yo mekana ope ko bondela nzambe no peut-être na nzela nzambe no tokoka ko bika Jonas alobe za makambo ko bondela te za ngai nde bozongo moni so bozwinga bobwaki nga na mai wana nyose ko kalime ngande na memi passion nyose. Eza rare bien-aimé na moya lelo omona mutu moko azotungisa bomo ina yo mutu moko bosangana kina embonge mo bekoti na ndaku na yo ekoti na vie na yo na famille na yo et puis mutu ngandima keza ngai mutu na sali boye so nzambe asimbi motema mutu wana teza pasi so mutu wana ya solo ayamba Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur teza pasi
Ba relation otosalaka bien aimé et comme même on a kufa ba relation otosalaka bien aimé et ko peso pe vie ba relation otosalaka bien aimé et ko ki otombola yo ba relation otosalaka ko ki ko boma yo toyoka basi ebele bakota ba mabala na ba famille o ba ko kokota te ba kufa mibale ebele bakota mabala babala basi o na ba famille o baza na malédiction mibale wana ba kufa na famille wana babala kaka po libale kufaka na famille wana babala kaka basi ba kufaka ezali bien-aimé ezali yango yambo ete yo sala engagement na mutu moko luka otu na nzambe bien-aimé to sala kana précipitation ya ko se précipiter na ba relation musu to kuta na nango bien-aimé oyebi te ta musu Jonas avandi wana je parle pas de Jonas ya kombo nazolobela Jonas c'est un esprit eza molimo moko oye fandi na kati ya mutu eza molimo eza na bato ebele bazotambola na bapoasi na ville lo asalaka likambo moko boye na mboka na bango balobelaka ye mabe bayebisaka ye asentaka mwasi boko boye toyoka batémoignage na mboka na bango bayebisi ye balobi lokola yo kei place oyo kei kende okotikala kosimba mwana na maboko na yo te ndeko wana ya poto abosana malédiction wana akomi abala mwasi oyo mwana yaka te abala mwasi akotia na ndako mwasi abotaka te mais ba famille na ye bakoyeba te ke mwana bango asalaka likamoko babwakelaka esor bakokoma kotungisa mwasi ozobota te akotika mwasi wana akokende ozwa mwasi mususu mwasi oyo ya kokende kozwa wana akobotaka te ti mokolo so wana ekolongwa soki akozongelaka famille te mutu wana fa bongola motema amikaba pa nzambe na nzela ya révélation nzambe abando fungola ye misu ti akoleka na délivrance et puis bana bakoya na nzela na ye faut tout ça les tensions bien aimé dans ma relation oyo tozo sal relation musu c'est que comme memela oli pamboli qui relation na bon nzambe okoy ko sala relation na mosali ya nzambe moko nzamba si a rejeta totala ki exemple avant-hier na yebise ki bino na lobi David azalaki déjà loin basi ba pakole mafuta pour être gouverner Israël mais Saul azalaki nanu na poste Saoul azalaki nanu kuna poste nana lobaki te nana liberaki poste te mais nzambe sa rejetaki Saoul asi apondaki David okoki kokende kokota na lingomba oyo mosali ya nzambe representa na bino oyo nzambe azomona bino na nzela na ye asi abunga nzela yo oke kosala alliance na ye okoti na église wana okoma osambela bien aimé dans le Seigneur obombani te oza na esika obombana te vino eza polele vino eza polele bien aimé bible yebisinga mafuta ekobanda na mutu Aaron ekokita tina se obombani te mais soki oke kosala pe alliance na mosala nzambe oyo aza nanu bien liboso ya nzambe oyo azobanga nzambe azotambola na kobanga nzambe bien aimé obombami soki atomboli loboko mpona problème na yo aleli epa nzambe lolo ezofungwama azotia yo mutu na maboko mapamboli ezoya mabeli we ezolongwa mais soki etoyi kobomba na epai ya mutu oyo nzambe asalongola misu na ye eza na basali ya nzambe ebele nzambe asi atika bango excuse-moi s'il vous plaît nzambe atika bango bien-aimé basi bakabwana na nzambe totala nanu totangi bien-aimé dans le Seigneur na mukanda ya 2 Rois 4:8 tanga ngwata na ndako koyeba ke histoire ya femme ya distinction bible ezobisa biso mwana mwasi oyo amemaki lipamboli na kati ya ndako na ye bible yebisinga ke mosala nzambe Élisée abandaki koya tango nyonso tu na mboka na bango mpona komema la bonne nouvelle mais abandaki kokomela na ndako na bango mwana mwasi wana mobali ne bazalaki na mwana te landanga bien relation mususu ekomemela lipamboli relation mususu ekoki kobotola o même oyo oza nango e détruire yango basanganaka na mutu nyonso te na mayele oyo mwana mwasi wana azalaki nango na molimo na nzambe avandaka na kati ya mwana mwasi oyo bible ezobenga ye femme de distinction mosala nzambe ayaka kendaka talaka attitude ya mosala nzambe ayebisi mobali na ye mokomso abi papa ozomona te ke mosala nzambe azoyanga nazomona penza aza na eloko ya nzambe abangaka nzambe nga namoni ndenge ayaka kolala bacondition oyo ayaka kolalela na ndako na biso eza malamu te fo toluka tobongisa condition oyo ye tokoki koyambela ye na ndako
mosala nzambe to tongela esika moko ya propre to tia biloko ya propre ya talo na kati soki aye ase retiraka azalaka na kimia po ete bakopesa liloba nzambe na kimia mobala yoki toli ya mwasi na ye tala relation nini oyo koki kosala ya malamu ekoki kobotela mpe malamu mobali aye kondima mobali alobi ok totongela ye babimisi misolo na bango batongi esika ya malamu na likolo ndenge bible ezoyebisa biso tanga na 2 Rois 4:8 kitati na ba 15 komona lisolo ya femme de distinction na la sir na bamangomba na biso pe belé basi bateya biso lisolo ya mwana mwasi o na ndenge ka mosali ya nzambe o molimo wa nzambe akomemela ye batongi batie biloko nyonso kati mosali ya nzambe ye amoni ke première fois ndenga yaka mbala wana eza bambala lokola ya bambala nyonso te mosali ya nzambe wana yaka na Élysée Eliza yaka na ye na ndako wana yambaka na bango asala nanu constante ke na ndako wana bebe alelaka te asala nanu constante ke na ndako wana ta mwana kimaka te asala constant wana te me lokola bango bamakisaki niveau ya koyambela ye babongisaki ntango ye atali no esika bayambelaki eza esiko bamesana koyambele te atali importance nini oyo couple wana ezwaki ye Eliza tuni Gehazi alobi eloko nini ezozanga na ndako oyo eloko nini ezozanga na ndako oyo mwana mwasi ona mobali ne bazozanga nini tala bolamu bazosalela biso tala esika bayambi biso chaque fois toyaka bayambaka biso boye te Gehazi alobi na ye alobi na kati ya ndako ezoko ezozanga eza mwana na kati ya ndako toyaka mwana alelaka te beba azalaka te bien aimé dans le Seigneur. Est-ce que liboso mosala nzambe na ba condition banda o memel ba doko yambela e ezaki ba condition mabe et sengela ki ba tongela e place ba changer façon ya ko yambela e po te ya remarquer atuna iloko nini o bango bazangi e yambeli o ya liboso wana babanda ko yambela e sengaki réflexion na ye kende musika te. Chaque chose bien aimé à son temps. Mais chaque chose est en attendant, mais il faut y bandenge ya ko sale lango. Nyama ndenge ya bien pe na façon ya bien. Et koki ko memela ope li pamboli. Relation oyo couple wana ba sala ki na l'homme de Dieu Élisée et botela ki bango mwana. Et botela ki bango mwana bien aimé dans le Seigneur. Ce qui va bongisa ki condition ya ko yambela mosali ya nzambe te peut-être balinga ki pe bazo mwana wana te relation ya nini oyo yo o yambaka na ndaku na yo batu ya genre nini oyo yo sala na bango relation ba yaka na ndaku na yo mais bazo remarquer te que il y a quelque chose ezozanga na vie na yo nalobaki toko solola relation ya mutu na batu ou bien relation ya mutu na mutu bato yo baza ba relation na yo landanga bien maman Rebecca oh ba yaka na ndaku na yo ba yaka po bobina ba yaka po bolangwa chaque jour chaque week-end yo komba ko sala fête na ndaku na yo o yambi batu ba ye bo tie musique bobini bolangwe bo meli masanga après na sima nango bazo remarquer nini eloko nini ezangi na ndaku na yo et vi wana yo zo landa wana bien aimé après ko mela ko langwa après zo memelo nini au sali yango combien de temps bien aimé dans le Seigneur ambiance wana relation yo sali na bato a milangwa relation yo sali na bato fungola rapport no l'air nyoso otumbi tabo tumbi kamundele otumbi soso tie pilipili tie tomate tie nyoso ozui masango tondisi na congélateur ba ye week-end ba ye bomeli bobini après simanango bazo remarquer le côté qu'il y a quelque chose ezozanga yo bien aimé na vie. C'est que c'est pour nanga na moni que ça relation moko o eza na tina te. La femme de distinction a sali relation moko o yememeli quelque chose. Ah, azo yamba mosala nzambe na ndaku na ye. Mosala nzambe wana zo lala na mbeto ya bongisaki. Mosala nzambe wana zo sala la courant na ye. Mosala nzambe wana zo sukola mai na ye. Et puis mosala nzambe ya solo atika ka bénédiction et sika nyonso matambe na ye eniataka s'il vous plaît.
Batu nini yo yambaka na ndaku na yo, femme de distinction, atali, mosala nzamba yaka na ye. Tala bien aimé, toza basali ya nzambe tokosana te. Attitude na biso nyonso, esololi na biso, elobeli na biso, façon ya ko réagir na biso, façon ya ko katela biso makambu, façon ya ko répondre, façon ya ko vanda na biso, ya ko telema ya ko tambola na biso, les gens nous regardent. Même bandimi yo moko zo kamba, il te regarde. Bazo tala attitude na yo. Bibelobi bako yeba biso na misala ma sœur. Bako yeba biso na misala mon frère. Ata mutalinga bebisela yo réputation. Mais muto azana kati ya lingomba, muto yo kamba kaza molimo nzambe, molimo nzambe wana ekotalisa eke oyo bazolo bapono eza lokuta. Molimo nzambe wana koya ko défendre yo. Moi si wana bandai ko tala mosali nzambe Élysée. Ayebisi mobali na ye yo mona kaete aza mosali nzambe ya solo. Ya solo mutu wana banga ka nzambe faut to bongisa manière nini ya koyambela ye. Lipamboli ya koyamba mosali nzambe ya solo et même ka bénédiction na kati ya ndaku ma sœur. Kozala mutu ya hypocrite te. Soko yambi basala nzambe na ndaku na yo masange kokota te. Soko yambi mosala nzambe na ndaku na yo bien aimé musique ya mokile kokota te. Il faut la vie na yo. Il faut la vie na yo bien aimé. Il faut la vie na yo. Être chrétien, je peux dire quoi? Eza vie mobimba. Eza ka en église te. Et c'est qu'à devant basala nzambe te, nyonso na yo il faut refléter Jésus-Christ. Nyonso na yo comme la Bible nous dit, moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Nous servirons l'Éternel. Ki mosala nzambe na yo ezaka ka liboso basala nzambe te. Kozala mwana na nzambe na yo ezaka ka tango za na kati église te. Non. Même na kuku, na vie na yo ya kati ya kuku. Il faut banga nzambe yo moko tango za yo moko so banga nzambe. Dieu nous voit. Nzambe amona kabiso na kuku. Tango to sala kabiso moko na 4000 na kati ya ndaku no. Eloko nini lekaka na kati ya ndaku na yo. Ndaku no yambaka banani. Ndaku ne lojaka banani. Bato bayaka na ndaku na yo eske bakutaka nzambe oyo yo bele la kata musu na réseaux sociaux po lelo basala nzambe ya réseaux sociaux bakomi ebele. Basala nzambe miso bato bakomi ebele. Mais basala nzambe ya liboso nzambe baza mukie. Baza mukie yango moni mokile komi na complication. Ndaku na yo yambaka banani bien aimé. Ndaku no yambaka banani. T'as la femme de distinction a même li pamboli. Oh, Bible a raison. La femme sage bâtit sa maison. La femme de distinction a bâti foyer na ye. Banda bota bala bota te. Koyamba na ye mosala nzambe na kati ya ndaku na ye. Ebemeli bango li pamboli ya mwana. Comme monguna lembakate, bien aimé, Bible est comme ma biso plus loin. Tanga la verset, na 2 Rois 4-8. Au côté la histoire, il y a femme de distinction. Au comprendre la dimension nzambe. Monguna lembakate, na zui libala na croiser les bras, na kika pona libala, bien aimé oluka mwana. Diable oya pesa mwana telemi. Oluki mwana, ozu mwana, diaba oya pasa libala wane vanda a telemi. Donc vina yo, soko yebike na ana via ba komba, vina nga mobimbe foza aka nzambe. E simbe simbate, vina nga mobimbe foza aka nzambe. Parce que komba na vina yo bien aimé ko sila kate. E ko sila kate. Kokota kana na ma distraction ya bi kote la tête, ozan nenge moko te bien aimé. La fois passée na teya ki na lobi. Boye misanga mutu oyo bakoko na ye basambela nzambe. Papa na ya ye aza mosela nzambe ya solo. Ye moko pa ye aza mosela nzambe ya solo. Mutu abongo. Ko se compare na ye te. Vi na ye komba na ye na yo eza ndemo te.
Ezande monte ma sœur. Et bon ba biso oyo. Ba koko na biso ba chef coutumier bazali. Biso yo moko si oza yo moko oza ba benga bango banani ba soki ba princesse. To koma ko kimango na bonzambe oyo. Ba gradi wana. Mais na longwe na poto, na komi na Kishasa, nga ana, na longwe na Kishasa, na kena mboka na biso natal na popo kabaka. Bien aimé, tant na okita na avion, bazo tanda tapis rouge. Bazo bake princesse aye. Koko na biso, azalaki roi. Aboti koko na biso roi. Atikeli yo alandik oya aboti mama na biso roi. Bien aimé dans le Seigneur. Yebisaka siko vi na biso. E kozala na commandeni. Est-ce que ozo yeba vi na yo? Ozo yebe sika yo uti? To sakande morote. Kokotaka na ba alliance moko boete okesala ki camarade moko na mutu moko yaza na ndako libala akosaka mobali na sala ka kindumba mobali na ya mona kana ete azana ndako libala na ye abimaka na mibali musuyo ko etake camarade oyebi olobi aloko ya sala ka ngonga pe fona sala moto ande mote yo mukolo ko meka ka premier jour baba boyo libala ana pe kufi tozande mote ma sœur. Mon frère, nous ne sommes pas les mêmes. Moi, tu comment na ba poto, tu comment ko bossa na identité siko outil. Il faut pas qu'on bosse pour sembler bien, bien aimé. Pour ça la face pendant la prière à combat, il faut yebe sikani o outil. Nzamba pambola yo. Maman Micheline, Lando, nzamba pambola yo. Il faut yebe siko outil. Sorcellerie. Bien aimé dans le Seigneur, et c'est un avion té. Yango mona katango nyoso na prière to melaka makila na Yesu parce que makila nanga naza nango eza ya bakatamba makila nanga naza yango eza ya balumba eza ya ba matunga eza ya balongo yango to melaka makila na Yesu Masia po makila na Yesu Masia e ya ko dominer makila na biso makila na Yesu Masia ezo esika. Parce que ceux qui va ekoluka biso na makila ato changer combo aden na yo ekobima spirituellement aden na yo ekobima mais aden na yo soke bimi bakokoka kosimba yo te parce que ozana Yesu Masia nzoto na ye sangisa makila na Yesu Masia e domina makila bakatamba makila na Yesu Masia e domina makila balongo makila na Yesu Masia e domina makila ba mayala makila na Yesu Masia e domina makila ba makese makila na Yesu Masia e domina makila ba pankia. Landanga bien bien aimé, so pesinga mena bien maman Rebecca, j'avance. Tout le temps la vie, yango moni to bele la makila na Yesu. Perfise-moi, nazo se perfiser na makila na Yesu Masia. Pour dominer makila wana. Bien aimé to sakandenge mgote ba alliance musu to ke ko sala. Et ça ta musu famille. Et ça na ba famille o ba lakela bango mabe. Tata na bango sala kali kambo moko. Balakela tata na boma beba na nyoso babota mana malédiction. Yoke bala na famille wana, oke sala ki camarade na famille wana. Okomi ko landa makambo wa famille wana. Yoko muzwa moko mo lata ngona nzoto no eko lata yo. Eko lata yo po yo lingo lata ngo. Nani yo yambaka na ndaku na yo bien aimé. Muto yo yambaka na ndaku na yo. Il faut yeba que ici dans ma maison, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Muto yo yambaka na ndaku na yo. Il faut landa ndenge yo tambwisaka ndaku na yo. Oui. Il faut landa ndenge yo tambwisaka ndaku na yo. Parce que mutu oyo yo s'attache na ye akoki ko fungolelo pe ba porte. Okomi kozwa visitation ya monde à ténèbres. Parce que oyambaki mutu mobo inanda kuna yo. À des fois bien aimé gentil et bon marabiso à des fois. Et l'obité to koma mutema mabe mais faut total lokoni to ko sala ne lokoni to ko sala te. C'est pour cela la Bible nous dit que ton oui soit oui, que ton non soit non. Si tu es quelqu'un qui sait pas dire non, okokufa bien aimé mko mususu.
okokufa mi batela nzamba ko batela yo bien aimé to mitika ka te o mitiki bobilo kwa na sambela nzambe na tika ka nyonso te bato ebele ba na kati ya mangomba ba na Yesu te bazavre te okomona na munoko na ye maloba nzambe bele alange bele soka tomboli maboko lobi wow mais nzambe so abe fungolo misu otala so mona soka aza nani tu peux pas. Merci maman. Maman olengasti abia kutana nango. Merci maman. To bomba na bien. Soko lingo la nzambe, sale la nzambe bien. Soko lingo la satana bien. Mais ne choix pas cause la chaude, cause la tête ni chaud ni froid. Nzamba ko vomir yo bien aimé. Moutou nino yambaka nanda kuno femme de distraction. Bible la femme sage bâtit sa maison. À côté si li pamboli nanda kudae. Mobali na ye mutake lukangote. Ye moko mwasi mutakoti sa li pamboli na kati nda kunae. Mwana mwasi yo ya femme de distinction. Bible lobi azwa zemi ya bota mwana. Diable lobi ngana lobaki bango lokwa babalani ba obota te. Baboti mwana. OK. Mwana wana un jour Bible besoin mutu pasi ya pamba. Mutu pasi ya pamba. Akendaki chant na papa na ye tanga bien na 2 Rois 4:8. Kitati na soko mona histoire na obetelo po to wana ta otanga te. Et son sabiso sima. Mutu pasi ya pamba ici papa ne je mal à la tête. Papa lobi zonga ke no va na mama. Kozonga mwana zongi na ndaku Bible lobi mwana isi mama mutu pasi mama lobi mwana kufa. Mwana kufa. Bible isi biso bi mwana mwaso ya mayele mingi. Akende musika te. Abi ndaku nanga eyambaka mosala nzambe. Ndaku nanga epambola ka nzambe. Mosala nzambe wa ina ndaku no akoluwe nzambe butu mobimba. Chambre na ye o ya luwe la ka nzambe. Ngapo nanga na yebi ke Yesu avanda akuna. Azui mwana na ye Bible lobi akena etina mbeto mosala nzambe atandi mwana sa kufaki so ezalaki yo so ezalaki nga mais tout suite arlecte mokili na bato mistema mabeba ye na bandoki o babundisi yo po mwana na kufa balingai bayeba ke muya solo makamto sale simbi alela te azwa mwana ki atanda mwana kaka na mbeto ya bongisa ki asombela ki musala nzambe chambre o adoration et mbaka l'air nyoso chambre shikaraba shetaraba baba rendo robo sakayama rekayama robo sata libaba shekere bebeta makabutu nyoso chambre wana eza sécurisé ndaku wana eza sécurisé ndaku na yo esalaka nini ndaku na yo eza ndaku moko ebetaka simba motema toleka yo wana ozo simba muscador epai whisky epai problème soki ye mama une femme sage bâtit sa maison yekola kokanga ndaku ma sœur mon frère ebele tofungola bandaku vie ebeba ebele tofungola ka bandaku totika la maboko pamba ebele tofungola bandaku ba accident salama ebele tofungola ka bandaku to comprena te vie comme tempête na tempête ndako eluwaka nzambe te mukola likambu yo lingo luwe nzambe eza na difficulté pour cet esprit kita mais ndako eluwaka deja nzambe soko fukami kaka to lobi to tomboli maboko likolo maya miso ezokita molimo ye moko akiti na pepele molimo ye moko akiti parce que eza na bakomba mosusu esengaka nzambe atika lolo akita eza na bakomba mosusu bien aimé nzambe atikaka lola akiti aye kobunda bitumba na yo aye kolongisa yo na ndaku no oyambaka nani ma sœur changer position ya kovandela na ndaku na yo changer position ya koyambela batu na ndaku na yo yako yambela batu na ndaku na yo bien aimé bakoma kobengo de ana musika na sombi déjà ba bière lamba déjà loko wana na za na nzela enfant de Dieu
mutu azwa na mabière wana aza censé yo te ya ye opesi ye biloko akolia likolo nango opesi ye liloba peut-être ye azotambola na baekeni na bapoche na basaki na banzela na bachasse aza na besoin kimia yakanisi masanga nde koopesa kimia akomela yango ye moko te fa luka mutu mpo bapartage ne yango mais par ça opartage yango nde koma ndako na yo mercredi olamuki oke église dimanche olamuki oke église femme de distinction akotisa lipamboli abota na lipamboli ya koyamba mosala ya nzambe bible lobi mwana kufi alela te azwi mwana tandi ye na mbeto ya mosala ya nzambe azalaki sire ke ndako oyo chambre oyo molimo wa nzambe aza na chambre mutu alalaka na mbeto aza saint soki natandi mwana nga na mbeto quelque chose mais yo chambre na yo mbetu na yo ekoma bisika limbele kamaradi no moko auta aza mwasi ya libala auta na mobali moko boyaki ya bakangu bakuta na aka na ndako na yo bajene na bango nyonso baosala ka na chambre na yo na ndako na yo cousine na yo moko boye azalaka marie aza na mobali na ndako yo mpo oyebi aza na likangu moko boye misatu minei bapesaka ye mwa mbongo bayaka bakutanaka na ndako na yo basalaka limbele na bango na chambre na yo na ndako na yo ndeni ndako wana baporte efungwama te ndeni ndako wana diable azala na accès ya kokota te mama belle que Dieu te bénisse femme de discrétion azwi mwana nazongi na lisolo nanga atandie na mbeto abimi mobali natuni mama oke wapi aisi mobali ne ça va tout va bien azalaki sire na nzambe na ye akendai koluka mosala ya nzambe mosala ya nzambe ayaki pi mwana na ye azongaki na bomoi wana ezalaki mpona tali so kaka bien aimé tokomi na biso na suka barelation mosusu tosalaka na vie ekomemela yo lipamboli mais barelation mosusu tosalaka na vie ekodétruire vie na yo mutu nyonso to azoyebi so je t'aime aizaka ata alingi yo mutu nyonso to yo kotombola telefone à chaque fois soki ozwi problème otomboli telefone obenge ye mutu ya liboso ayaka eza teke alingi yo molingwa malamu moninga malamu ezaka ya nzambe na moya lelo mutu na mutu akoma otala intérêt na ye bato bakoma opréféré aboma famille aboma relation oyo bowumeli nango bouti nango ta mosusu baafrike aya bomi yango mpo na eloko mo besongolo pakala atali lobi te atali osala mpo na ye te motema mutu eza mabe yango napesaka nzambe raison atia motema na kati ayebi tina nzambe atia motema na kati ayebi tina parce que soki nzambe atiaki motema libanda elinga ezala pasi ndako na biso efo ezalaka sacré bandako na biso efo ezalaka sacré ngana na mwana nga moko ayisinga ya Jeanne yo na ndako no ata masanga ekota ate ngabi ya ekota ate abi ya Jeanne bato badoki mo ngabi ekota ate mutu akoya na ndako na yo fo yenda landa oyo yo zali toza parfaite mais faut tozalaka na ba principe oyo moko totie boye eza pon intérêt na yo moko na nzambe na yo oyo ozosalela tika kolo yesu masi apambola biso tozala basi ya lipamboli tokomema lipamboli na bacouple bien aimé basi ya lipamboli bazali basi ya lipamboli baza eza na mwasi musu na vie batika ate bapapa so boza na lini bolandanga mwasi musu so okangami na ye na vie makambo nyonso ya vie efungwami oyo ozalaki nango te komoya oyo okokaki kosala te okomosala meme basi mususu bakofungola misu bakotala yo me bayebi te ke lipamboli wana porte d'entrée nango eza mwasi monde ya ténèbre esa nini esa tout il faut kabola bino bopanzana
Po vie na yo ezonga nde ezalaki liboso omona mwasi wana so otiki na vie na yo baby ozomona ndi ozo vivre mo vivre te makambo nde bando beba malembe ezosila malembe to tikali par terre le même pe na mibali mosusu o biso basi tozwaka okoki kozwa pe mobali mosusu aza mobali ya lipamboli bando koma na ye makambo efungwama obanda kobota te okomi na ye osboti balobi balola matrice balobi batumbi matrice balobi balongola soki matrice mais mobali wana okiosangana na ezeme ye mibali ya lipamboli pe bazali oyo mwasi pe soko tiki mobali wana vi na yo pesa nini ebebi tozalaka ndenge moko te siko mutu angolu na mutu angolu ou bien mutu a grâce na mutu angolu na lingala po basangana ezalaka pasi makasi esengaka intervention divine parce que mutu aza na ngolu diable bando sala ke emana yo e bando kanga kaka bato mabe po bebisa grâce oyo oza nango ata kuto yo za na ngolu okangi ema ya malamu komba ya vi na yo ekosala tu ekomisa mutu wana ya malamu mabe yango tango toyambaka Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur bien aimé so okomi na makambo ya Nzambe il faut luka kokota sérieux okota penda sérieux omibungaka omibosana ngato na koma na liboso ya Nzambe na kanatala te na lati yoji natala ateke lambo na lati yango lelo babengi nga mama tolo na se soki na komi liboso ya Nzambe natandamaka ata balobi ke bilamba wana ka so na sisi prière na okekuta na ngona na président de la République le président de la République natandami na ona likolo président oyo aza likolo président de la République natandamaka liboso ya Nzambe batandamaka babosa na nyonso. Bien-aimé dans le Seigneur, ba maman, femme sage bâtit sa maison. Toyeba nani otoko kangamana ye. Toyeba mutuni toko kota na ndaku na biso. Mutuni to lia na ye to mela na ye. Le cœur de l'homme est mauvais. Batu ba komi mingi na posa ya kozwaka o baninga banango. Batu balingo sale forte. Batu balingo luka Nzambe na ndenga solo te. Babosa ni ke mutu pa pambolama. Décision ne zo te pa Nzambe. Décision mutu po pambola meko ou te pa Nzambe toko gêner na yo tokenda ke église na yo to sambela no pasteur moko mais li pamboli no na nga izo dépendre na Nzambe to mona ona kaye na Abel Abel te mutu alobaki na Nzambe ko yamba li pamboli ya Kayen te mais tala motema mabe ya Kayen likolo ya Abel c'est ça la vie voisin wana cousine wana camarade wana yaya wana leki wana soki azana Nzambe ya solo te kati na ye lipamboli na yo kokoma libaku po na ye lipamboli na yo kokoma libaku po na ye toye kola pe ko bomba secret toye kola ko bomba secret moi aussi avant j'étais comme ça non ko bomba likambute mais depuis na kutana ba ku ebele et comme ça makasi so na ala diskambu moka bien fona betela mutu ya kutunga na osala boy na ozongisa lelo na loba asute naza nango te yo mto remarquer parce que mutu a maboko malamu kokaba na akutu na empire ndeko moka camarade nga ya paye abando yebisanga bi Jeanne kokabeza éducation kokaba babota manango ba uta nango bo mwana ti ozokola nango eza na batu muso ata zana mbongo ata zana ngo okoyeba ki azana ngo parce que alingi place azali batu balia batu bamela batu bazala l'aise mais eza na mutu muso ata zana ngo azala kana ngo te okoyeba te l'air azana ngo okoyeba te l'air azana ngo te le cœur de l'homme est mauvais il faut to yekola ko bomba to yekola ko mi bomba sans Nzambe eza na tina te. Ma femme de distinction. Une femme sage, la Bible dit, bâtit sa maison. Batuni to sangana bon relation nini to sala. Relation nini to sala ka. Relation ne meme la kabiso nini. Relation na bando zongo koma kana ba problème ba koma otuno ba makambu kaka. Ato lobi na eko loba te akokende ko loba bakisi na oyo loba kite.
bando yebana na relation na bakoma otunoka makambo lobaki osalaki ozongisaki bando yebana na ye okoma muto ba problème bible lobi malamu na kota lola na loboko ndambo kena zanga lola na maboko mibale je préfère bakata bien aimé division des amabé séparation eza naturel séparation séparation eza naturel na luki kimia na kimia evanda na kati ya kimia que le Seigneur nous bénisse soki kolo yesu azongi te tokutani sulobi lokola papa azozonga te so pa bomoni nga te seke papa azongi na poste na ye so papa azongi na poste na ye te mama koya je vous aime beaucoup bisous que Dieu vous bénisse nzambe apambola biso kolo topamboli opoza nzambe tonetoli opoza malamu tokumisi opoza bolingo yesu totiki butu lelo na maboko na yo zala na biso tambola na biso bomba biso nyonso ya yo te kende musika na biso tika oyo kobima na nzela molimo santu na butu lelo ezala vraiment yawe lipamboli po na biso na kombo na Yesu Kristo amen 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 tobeteli kolo Yesu maboko bien aimé si te pe fongola micro betela Yesu maboko betela Yesu maboko bien aimé fongola micro betela Yesu maboko ya Gladys ma Chantal ma veka betela nzambe maboko mama Dorcas pasteur Chéribin to beteli Yesu maboko betela Yesu maboko ya Lila azana bomoi ya Mimi nzamba azana bomoi betela Yesu maboko mama Labi to beteli maboko Luciana Pakalingomba betela Yesu maboko azana bomoi ah l'Éternel est mon berger l'Éternel est mon berger je ne crains aucun mal car l'Éternel est avec moi. Ta roulette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table à face de mes adversaires. Tu oins l'huile ma tête et ma coupe déborde. Et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Et moi, Tolonacé, j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Amen. To se présenter, kobimate bien-aimé. To se présenter kapoto yebana. To koki ko bondela esika moko te santo yebana. Mama tolo na scène à France. To se présenter. Pasteur Chéribin dans Luanda, notre visionnaire. Tokei to se Maman Gladys na France, que Dieu te bénisse. Amen, oh, Pakalingomba, Maman Lili na Brazzaville. Pakalingomba, Oumela. To se présenter. Ah, Maman Rebecca Kalamba na Suisse, na TikTok, que Dieu te bénisse. To se présenter. Comme Soubalali, tout se présenter bien aimé. Ok. Sokolo Esumasi azongite tokutani lobby. Je vous love, je vous aime. Bye bye. À demain. Tokutani lobby na 23h juste. Et boy na bino okende e boy ma Rebecca